Genèse chapitre 4, versets 9 à 15. Genèse chapitre 4, versets 9 à 15, j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Amen. L'Éternel dit à Caïn, « Où est ton frère Abel ?» Il répondit, « Je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère ?» Et Dieu dit, « Qu'as-tu fait ? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Maintenant, tu seras maudit de la terre qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Quand tu cultiveras le sol, il ne te donnera plus sa richesse. Tu seras errant et vagabond sur la terre. » Caïn dit à l'Éternel, « Mon châtiment est trop grand pour être supporté. Voici, tu me chasses aujourd'hui de cette terre, je serai caché loin de ta face, je serai errant et vagabond sur la terre, et quiconque me trouvera me tuera. » Alléluia. L'Éternel lui dit, « Si quelqu'un tuait Caïn, Caïn serait vengé 7 fois. » Et l'Éternel mit un signe sur Caïn pour que quiconque le trouverait ne le tue point. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le roi des rois, le Seigneur des seigneurs? Oh, amen. Bien-aimé, tozali na kati ya marathon. Tozali na kati ya marathon. Oyo ezalaki lokola ndoto ekokisami mpe ezokende kokokisama tina suka. C'était difficile. Bamususu bakimaki bakanisaki 2 mois eza ebele. Mais lelo bazali na kati ya confusion parce que lobi tobandi semaine ya suka. Et il n'y aura que 3 jours seulement. Nous sommes à la fin. Napamboli mutu obandaki kozala présent chaque jour ya culte. Yo mutu obandaki koya avant Nzambe apambola yo. Nazoyebisa yo na assurance nyonso que prière oyo salina oyo kosala na semaine oyo etikali ekozala ya pamba te ekofuta yo. Atako na moma oyo tozoloba omoni nanu ba fruit ba résultat na maboko te, mais je te rassure que okobika yango. Lelo nangonga muke nalingi to partager point moko oyo tokosambela epa na biso dimanche ezalaka te mokolo ya pamba ezalaka te tozali na prière tokosambela. Donc prépare-toi pour prier aujourd'hui. Tolingi tolobela lelo la destruction des mauvais sorts dans la destinée. La destruction des mauvais sorts dans la destinée. Kolimbisa biso souvent introduction tozwaka ngonga molai e biloko ya moto ya etikali sima tobandi kokende mbangu mbangu. Mais lelo bo supportenga na vitesse tokokende nango mais Nzambe asunga biso pour que tozala na temps ya kosambe. La destruction des mauvais sorts sur ta destinée. Soki nalingi nabanda kopesa ba définition nyonso ngonga ya losambo ekosila parce que nakozala obligé kopesa ba commentaire likolo ya chaque définition. Alors nakolinga kokende na lombangu na kati ya Bible pour que nameka ko éclaircir thème poto sambe. Sort ezali mo ezali na kati ya français
mais na lingala peut-être combo juste nazo mona yango te, mais to benga yango botutu. Amen. To benga yango botutu. Nazo éviter ba commentaire botutu ezali presque ndenge moko, me ba mwa nuance muke ezali entre botutu na bilakeli mabe. C'est presque ndenge moko. C'est presque ndenge moko. Botutu bilakeli mabe. Mais ezana tuba mwa bloko mike. Et que ça la moins différence. Malédiction, mauvais sort ou bien sortilège. Nazo pesa biloko wana pona situé yo. Tozolo bela mauvais sort, sortilège. Ezanin. Tango nazolo kako comprendre concept. Bazo yebisanga que mauvais sort, c'est ce qui est censé arriver à quelqu'un indépendamment de sa volonté. Un sort ezali eloko oyo ezoya kati na bomo ya moto sans volonté na ye. Eloko wana ekozala ya malamu, ekozala ya mabe. Sort en général. Un sort, c'est ce qui est censé arriver à quelqu'un indépendamment de sa volonté. Définition ya mibale. Balobi, un sort est une formule ou un acte. Un formule ou un acte qui produit un effet surnaturel. J'aime ça. Parce que tu connais. Un sort est une formule ou un acte qui produit un effet surnaturel. Entre parenthèses, positif ou négatif. Et Asuka, un sort peut être aussi une forte influence. Nakoyebi sabino pona nini na sélectionner ba définition 3 oyo. Un sort, c'est aussi une forte influence sur quelqu'un, comme un charme. Une forte influence sur quelqu'un, comme un charme. Charme ezali. C'est une attraction mystérieuse ou irrésistible qu'une personne exerce sur une autre. Je vais expliquer. C'est une attraction mystérieuse ou irrésistible qu'une personne exerce sur une autre personne. Namukuse, un charme, c'est une séduction. Un charme, c'est une séduction. Ba séduire, ba envoûter, c'est un envoûtement. Charme. Maintenant, la définition, bazoloba, c'est une forte influence sur quelqu'un, comme un envoûtement, comme une séduction. Na 3 définitions. Ezotindi kabiso sikoyo. Toyeba ko comprendre oyo tozolobela tongwa lelo pe toko détruire sort yamabe. Alors tangu tozokota na sort yamabe,
Na ba définition wana banda kokotisa eloko ya mabe na suka. Pona zwa bino ngonga molai te. Elingi aloba nini? Sor ya mabe botutu ezali eloko ya mabe oyo ekoki koya kati na bomo ya moto. Eloko wana ekozala ndenge nini? Ekoya na bomo na ye sans volonté ya moto. Soki tokei tobakisi na partie ya définition ya mibale, ezali eloko ezoya kati na bomo ya moto sans volonté na ye, et tobakisi ezali formule ou ezali acte moko. Eloko moko bazo sala bako lâcher yango lokola maloba, tout comme bako bamba yango likolo ya nzoto ya bomo ya moto, pe eloko wana ekangami ezotambola na mutu wana, pe eloko wana na définition ya misato ebandi ko envoûter mutu wana, ebandi ko séduire ye, un mauvais sort. C'est-à-dire au lieu mutu abanda ko sala volonté na ye, mais mutu wana abandi ko sala volonté ya mauvais sort oyo babwakeli. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire force, influence ya eloko wana ezo dépendre na mutu atindi yango. Alléluia. Tozali longo. Merci. Tozana prière. C'est une influence. Lokola tozolo be la mauvaise sort qui est négative sur une personne. Et ça commence à le séduire. Ça commence à l'envoûter. Mutoazo sala eloko ezo dépendre de la volonté na yete. Mais il y a une puissance qui le pousse à faire eloko oyo azo sala. Ata soki alingi angote, mais il est obligé ya kotos. Zambe amona mutumoko. Et à travers eloko wana den alingi na développer verset otikota. Puissance mystérieuse. Influence. Il y a un monde de ténèbres sur la vie de quelqu'un. Et puissance wana eza mutu azui abwaki yango likolo ya vie ya mutu mususu. Ekoki kozala na formule magique, tout comme ekoki kozala na maloba. Mais problème eloko yango moyen to pesa yango forme ezate. Ezali ya molili, c'est spirituel. C'est pourquoi bomoni tolobi awa ezali eloko acte mutoazo sala, mais ezobi misaba effet surnaturel. Donc mutoako loba, mais al dégager maloba, mais maloba wana ekeye simbi mutu, ekangi bomo inaye mobimba, abandi ko vivre yango, eleko na eleko, eloko wana ekangami, pe ebandi ko bimisaba mbuma ya mabe na kati ya vie ya mutu. Ata soki mutu wana akufi, baye nyonso bakobanda koya babotami na makila wana, bako vivre ba même effet surnaturel. Moto moko azolandanga. Au moins pourquoi nous avons insisté awa, parce que ce que vous comprendre bien te okobebisa eloko yote. Na boyi 2026 yo na famille na yo na ekitani na yo bokende kobanda ko vivre ba mauvais sort na vie na bino. Esengeli tobebisa yang. Bato yo tobanda ki na bango depuis dimanche to mercredi. Tozali déjà objectif na biso ezali 2026. Tozobo ya biloko yo tobika ki 2025. Na bambula mususu euti koleka. Tokende ko vivre yango lisusu na 2026 toboye yango. Motama kwa zali awa. Soki obiki yango na 2026 eza yo moko. Yonde ondimi, yonde opesi yango nzeng. J'ai beaucoup aimé mon fils Shadrach qui a répété ba prière to salaki. Koboya esprit ya liwa, koboya liwa, koboya malade.
natuna ki c'est possible mutu asala pendant une année tonga ekota na nzoto na yete comprimé amela pete, c'est possible. C'est possible. Lobi na formation ya ba serviteur, il y a un serviteur qui nous a donné un témoignage. Un homme de Dieu qui a reçu un message, qui a reçu un mandat. Mais nzamba yebisiye lokola elembo yakola kisayo ke no ngai mutu na bengio okosala musala boye boye. Voilà ce qui arrivera dans ta vie. Okobela te, mwana na yo akobela te, pe mwasi na yo akobela te. Pe bokobebisaka mongo na nzela ya kisite. Et na témoignage à Monsal Nanzamba Zolo Babasali Skoyo 8 ans. 8 ans. Moi na kobela te, ye moko kobela te, moi super kobela te, tonga nanzoto te, comprimé pete. Regardez ce que Dieu fait. Et je le déclare, c'est possible aussi pour toi. Na lobi c'est possible. Ce que on dit yango okobika yango. Ce que on dit yango okobika yango. Problème dans le monde spirituel, c'est la foi qui est en action. Zamba pambole langayo. Alors, nous na verset ba utikotangela biso. Bible lobi nini na verset 9. L'Éternel dit à Caïn, où es-tu? Où est ton frère Abel? Il lui répondit, je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère? Et Dieu dit, qu'as-tu fait? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Problème est bandiao. Boyebi déjà histoire, tobebi sangongate. Bible lobi Caïn na Abel basali offrande et pas nanzambe. Mutuna domaine oyo ye abandaki ko exploiter. Mutuna na kati ya domaine ya richesse na ye. Caïn richesse na ye ezalaki bilanga. Ezalaki bambuma ya mabele oyo abandaki ko cultiver. Abel richesse na ye ezalaki na bibwele ya abandaki kobokola. Bible lobi un jour nazo yebate na lingi na bakisate, je ne sais pas est-ce que nzambe muto asengaki bango babonza ou bien ezalaki bango moko ou bien ezalaki initiative ya baparana na bango. Mais ce qui est vrai, la Bible dit va organiser offrande. Caïn a péché aïe, Abel a péché aïe. Mais la Bible continue à dire, Dieu porta un regard favorable à l'offrande de Caïn. Amen. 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 L'église commence à nakate parce que tu l'obis amen, on dit mikaka amen. Il faut qu'on l'anda makomi. Est-ce que y a solo Bible et lobby Nzambe asepela ki na offrande ya Caïn? Mais est-ce qu'on peut nini olobaki amen? Yangwana il faut éviter distraction na kati église. Mais Bible lobby Nzambe apportaki regard favorable na offrande ya Abel. N'est-ce pas wana tokolo ba amen? Ah, oko banda ko banga siko na ya bien oboyi kolo ba amen. C'est ça l'église. C'est ça l'église. Nzambe asepeli na offrande ya Abel. Mais Bible lobi nini? Caïn asepela kite. Pona nini Nzambe asepela ki na offrande ya Abel, mais asepela ki na offrande na yete. Même aujourd'hui, tozo bika babiloko wana na kati ya famille, même na kati ya église. Même les lots tozo bika babiloko wana. Omoni mutu apambwami ndeko na ye makila moko omoni motema evimbi pona nini kaka ye il falaki ngai kaka pona nini ye d'ailleurs bongite motema ya Caïn. Oh pesa ngame to avancer. Même dans l'église, même dans la maison, dans la famille, mabota ekabwani la plupart. Pourquoi? Parce que bana yandeko wana bango batanga, bango basalaka, bango bamata, bango basalaka boye, mais biso tozaka kaboye. D'ailleurs, mama betalanga li solo. Mama betalanga li solo banda bomwana mama na papa na bango babanda koyoka na te. Et comme conclusion, ngai pe na bango tokoyoka na kate. Tala motema likundo oy. Motema ya Caïn. Après okoya okosambela.
tobuka bikeko tozobuka me ozoboya kobuka ekeko ya motema mabe na kati na yo. Que Dieu vous bénisse. Kaye motema evimbi azui solution soki natikiye bakobanda toujours kokumisa kaye. Alors solution ezanine, il faut nalimwisa ye na moki. Ce n'est pas différent. Les loba tu bakomi kochela na ba poison en désordre. Et comme il lokola nguba bolingo ezate. Pona nini? Parce que ye chef atinda kaye mingi na ba mission. Parce que chef aluwa kaye na ba réunion. Alors to sala nini? Soki akozala akobanda ko gêner biso. Solution nini? Il faut alimwa. Poison bachele moto moto akofi. Je crois que c'est là que j'ai dit. Après ça, qui est témoignage. Dans le pango nabiso, ba fiel nabiso, ba uti ko perdre serviteur moko na kati église naba. Un berger. Pourquoi? Parce que azui musala, etango akomi na musala wana, akuti ba vieux papa. Oyo, basi bacha ba racine. Il faut ba kufela kaka wana. Tango bazui frère wana ba memiye kuna, bache ye chef. Ba papa mikolo balobi bazo yela biso mwana mukepo abanda kokonza biso. Eloko ya mibale ba papa bazalaki na système ya moyibi. Ko banda kolimwe sabiloko na ba dépôt. Ye tangwa ye ayebisi bango makambo ya biloko kolimwa awa na dépôt esili. Balobi yo oya wa ko banda kokonza biso. Bena mena mikolo muke balambi biloko baliaka wana ba garde nyonso na ba chef balambi balie na mbongo ya musala. Bakalikile ye bacheli ye poison na biloko na ye. Allié 2 jours ezalaki ebele ka mokolo wana na pokwa libumu ba mema ye hôpital bake ko perfuser ye. Tango bazo perfuser poison sko yonde ezo tambol. Na moment bakende ko sala ba examen bazo trouver déjà c'est trop tard, poison ainsi est lié. Deuxième jour na 9h muto akati mote. Muto yo akufi po na nini? Parce que ezalaki na batu ya mitema ya Kayen na nzela musala. Nanzela musala. Ndele lotozo sambela. To banda ko bebisa ba plan machiavélique 2026 ebiso to lekate. Nde wamona mutu atikali na ndako. Azokende koteka, azokende koluka mbongo. Ya solo wana. Okoluka mbongo, mbongo wana ekokende kana janvier. Likambo ekwa ili yo mbongo nyonso ekei. Yaka ko sambela otindika musika ba plan nyonso mabe. Nalobaka na église na biso batu ebele bazo tomber na kati ya ba piège ya monde des ténèbres eza batu baza distrait. Parce que souvent Dieu nous révèle et Dieu nous sensibilise. Mais tozalaka toujours distrait. Que Dieu vous bénisse. Kayen akeye ayebisi ndeko na ye yaka okende komemanga na bilanga. Kokende na bilanga sotele ye abomiye. Makila ya Abel etangi. Nzamba zo mona. Nzamba bandi koyoka makila ya Abel ezokota na mabele ezomata epana ye. Na kufinga innocent. Innocent babuminga pamba a cause ya offrande nanga. Ndeko mulinga miko yoka kamotema mabete soki na église moninga apesa mbongo ebele. Na zongeli yo lisoso. Tika motema mabe soki omoni moninga azopesa encourager ye. Konyokola ye te na kotonga tonga ye ekofuta yote. Ekofuta yote. Yango nde nini tomona nini ye kaka soki omoni basengi enda telema ka moto aliboso nde nini moto azo salela nzambe tika yete kaka na kopesa wana nzambe atindika baliwa nzambe atindika ba échec nzambe atindika ba malade o bloquer ye pona nini tika ya salela nzambe tabiloko aboyeza la ka bololo mais ezo bikisi nzamba ye abandiko tuna Kayen. Ndeko na yo aza wapi? Yoka motema ya mutu oyo azali momemi. Azali momemi. Soro ya mabe na maboko. Azolo bana yebite. Est-ce que ngai nazali mobateli ya ndeko nanga? Et puis azotuna azomitala te azo répondre nan, azo répondre nzambe. Eza mutu te. Kaka na bilanga wana ayoki mungongo wa nzambe nzamba akiteli ye wana Kayen ndeko na yo Abel aza wapi alobi na yebi te est-ce que nga naza mobateli ya ndeko nanga nzamba
bazotuna ye osali nini. Mbala moko sor ya mabe ezoya siko ilikolo ya nani ya Kayen parce que abomi asopi makila. Nzambe mutu aliboso a jetele ye sort. Est-ce que Nzambe pe asala ka makambo ya bo? Nzambe asala ka yango. Attitude na yo okoki komi bende la sor ya mabe. Nakanisa ki okoloba amen eh? Na ko forcer yote. Attitude na yo. Ba acte aux opposés yo moko okomi bende la makambo. Yo kanzamba lobi nini? Maintenant, tu seras maudit de la terre qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Maintenant, toi Kayen, tu seras maudit de la terre qui a ouvert sa bouche pour recevoir le sang de ton frère. Mauvais sort. Nebo tutu oyo nazoloba. Ndeko nangai na lingi na moment oyo nazoloba. Obanda kosala examen de conscience. Obanda kotala 2 fois. Oso yamba botutu. Ya lolenge nini? Ko ute pa na Nzambe. Awa na bandi na Nzambe. Na Nzambe. Meka ya zalaki motema makasi eh. Oye bisa moninga za pembeni na yo keba na motema ya Kayen. Ata soki asali yo semblant lobela ye tala ye na miso. Na lobi lisusu ata zolala ningisa ye yebisa ye keba na motema ya Kayen. Quand tu cultiveras les sols, il ne te donnera plus sa richesse. Tu seras errant et vagabond sur la terre. Yo kobanda kosala mabele. Mabele wana ekobanda kobimisa banzube. Ekosukela wana te. Yo okozala shege, okozala kuluna. Lelo lali matete. Lobi kuna ngiringiri, kuna mombele, kuna okei pakajuma, kuna donc okozala vagabond. Okozala nesika mokote. Est-ce que mutu mwako asali yao? Mauvais sort bazo jete likolo ya nani ya Kayen. Nani azo jetele yango? Nzambe. Na lakeli mabele oyo yambi makila ya ndeko na yo. Eloko ya mibale o lakela mi mabe à chaque fois que yo kosala bilanga ekobimisa banzube. Esukeli wanate na bakisi lisusu yo okobanda kotambola katambolaka. Ndeko nanga soki osali exégèse okoya komona que c'est presque même sentence que le diable. Hein? Soki osali moi exégèse malamu oko comprendre que c'est presque même sentence que le diable. Okomona Nzambe azali na bana na ye na réunion ya ba ministre. Bible zolo ba satana aye pe abimi wana. Nzambe a discerné ye atuni yo o uti wapi alobi na uti kosala nini nalala kipongi na ndaku nanga n'est-ce pas na uti wapi koyenga yenga oyebi ndeko mulingami mondimi oyo azalaka na biyenga yenga akozala na même sentence que Kayen. Kotambola en désordre te bayeba ka kolokalize yote. Un chrétien discipliné abimaka na ngonga asala ke loko na ngonga et non pas okendaki epa ya mama katelwa baye kobenga yo oh non nazana kitambo metango bima kinda koloba kite biyenga yenga kokende kokutana na biloko mususu elia makate ekobebisa yo bomoy. Alléluia. Oh, alléluia.
yo kendaki nde wenze agambela. Mais ce que yo ozobi mandenge nini na bandal. Obi mindenge nini na bandal. Tika yebisa muninga na yo tika biyenga yenga. Tu seras vagabond. C'est le mauvais sort qu'on est en train de jeter sur Caïn. Écoutez, motema ya Caïn. Caïn dit à l'Éternel, mon châtiment est trop grand pour être supporté. Mais yon zam, ozan dengeni. Finition yon soyo. Mabe yon soyo bwa kelanga. Omona teke non eleki na ko supporter yango te. Azo se reprocher te. Même na mabe a uti ko sala. Vous savez combien de chrétiens, même ceux qui ont reproché na mabe a sali noir sur blanc mabe, bazo reproché ye, mais au comment na bandi ko bakisa na mususu. D'ailleurs yende mutu afinga kinga. D'ailleurs yende mutu abandaki. Tu es quel chrétien? Motema ya Caïn. Motema ya Caïn. Ce châtiment est trop fort pour moi. Il est insupportable. Alors, lokola olobindenge wana, voici maintenant. Tu me chasses aujourd'hui de cette terre, toi Dieu. Tu me chasses, toi Dieu. Dans la moto, atonda penza. Papa Moïse, amen. Comme ça, la parole de Yangwan. Attention. Vous distraire ngate. Est-ce que vous peut pas mal? Sinon ton côté en a eu à côté. Et voici tu me chasses aujourd'hui de cette terre. Je serai caché loin de toi. Ngaina kokima yon zambe sikoy. Lokola ola kelinga. Lokola obwa kelinga botutu. Zelana le kisayo. Na kokima yo. Na kozala musika na yo. Omoni mutoyo azama yelete. Ayebi na anu ata muto azo solo la na yete. C'est pourquoi beaucoup de nous, entre chrétiens, sont tombés dans des pièges, des sortilèges ou des mauvais sorts, même à travers les hommes de Dieu, sans toutefois savoir aux autres sololananan. Attention. Attention. Nakokende musika, nakobatama. Et je serai errant et vagabond tel que tu as dit sur la terre. Mais quiconque me trouvera, je vais m'exposer moi Caïn. Quiconque me trouvera va me tuer. Quiconque me trouvera. Oyo nyoso na kokutana naye. Makambo lobi problème ezate. Ngai na komi vagabond. Ngana banda koyenga. Problème ezate. Ngana kobanda skoyo koyenga yenga na mokili. Mais oyo nyoso akokutana nanga, il faut abomanga. Je veux faire tout et je vais m'exposer. Pour que oyo soit kokuta nanga abomanga comme ça à raccourcir souffrance nanga ya koyenga yenga. Nzamba zalaka motema ata olobela ye mabe mais nzamba zalaka kanzambe. Et l'Éternel lui dit, si quelqu'un tuait Caïn, Caïn sera vengé cette fois. Et l'Éternel mit un signe. Lobana muninga nzamba chaki elembo. Oh, l'Éternel mit un signe. Il mit un signe sur Caïn pour que quiconque le trouverait ne le tuera point. Alors lokola olobi soki oke nakata kimia nalingaki na tira attention nangate alors na apa kisela yo mususu nazwi elembo na cheyo siko mutu nyonso akokutana nayo olie aboma yo akobanda kokima yo. Il faut maloba oyo na lobi ekokisama na vina yo. Il faut tambola okolemba yo ata osali bilango kobikate. Voilà les mauvais sorts qui arrivent dans la vie de Caïn à cause de son attitude, à cause de son comportement, à cause de ses actions. Nous avons jeté mauvais sort sur lui.
Nalingaka silence ya boy. Na comprendre que cité de Dieu bazoyok. Zamba pambola bien. Ce que zomona. Quelque part okokiko banda komituna. Ba makambo ebele mususu okutana nango. Est-ce que quelque part ozana problème na Nzambe te? Est-ce que ozana problème na Nzambe te? Des fois quand même Dieu utilise les hommes de Dieu pour te ramener dans les droits chemins. Ozala kanaba maloba yo bimisaka. Tu te défends toujours. Tu te défends. Omona Nzambe lokola muninga na yo. Bien aimé Nzambe za muninga te. Azalaka muninga na batoyo baza malamu. Azalaka muninga na batoyo baza malamu. Ne te trompe pas. Ne te trompe pas. C'est un Dieu Père, mais qui nous corrige aussi. Soki omoni papa to mama, oyo atala mwana asala buzoba, mais omoni azo bondela ye, atika ye sans ko corriger yete, yeba ke oza mauvais parent. Oza mauvais parent. Oza mauvais parent. Ata mwana azali nde lisu na yo. Soki bomoni ka bandi ko exagérer, un moment donné benda ye matoy. Ko benda matoy eza ko bomate. Est-ce que mutuma ko sola nanga? Ko benda matoy eza ko sala nini? Eza ko bomate. Corrige l'enfant. Corrige l'enfant. Omona mwana abandi na balangage ya buzoba, a respecter ta ba mikolo te mais ozawana. On ne parle pas comme ça. Mwana pe aloba papa alobi aboy. Ndesko ya kobanda kobakisa. Wapi moma ya kobenda ye matoy na mokolo ango ba manke azawana. Obenda ye matoy ba mona que c'est un parent responsable. Après mon paya ke ko ebesa ye, tu vois pourquoi je t'ai tiré les oreilles. Un jour si tu répètes encore cet acte, je vais te fouetter. Okomona soki mwana kozongela lisusu. Que Dieu vous bénisse. Est-ce qu'on a kosambela yango yo? Est-ce qu'on a pesi na nous requête? Est-ce qu'on kosambela ndengene? Nzambe na ngai. Na munoko nanga oyo. Na munoko nanga oyo. Esa ta ofrande kokota. Ah. Yo munoko. Okomi awa ndengene. Voilà le mauvais sort. Rapidement. Na lingina pesa yo ba source ou bien ba auteur ba memaka mauvais sort na vie ya moto poto sambe ya liboso na utiko yebisa yo Nzambe, n'est-ce pas? Est-ce que eza papa ya kayende moto alakeli mabe mama na ye ndeko na ye Nzambe. Donc nous voyons le premier auteur c'est Dieu. Ah Nzambe penza oui. N'est-ce pas dans Deutéronome, Bible et lobby, j'ai mis la vie et la mort dans ta bouche. Et ce que tu confesses, tu mangeras le fruit. Donc, nakati aliloba ya Nzambe. Ceux qui ont tiré attention, yeba ke ba punition ezakuna, pe ba bénédiction ezakuna. Ceux qui ont tangi Deutéronome chapitre 28, au komona, ezana parti oyo elobe la bénédiction, ezana parti elobe la malédiction. Est-ce que ngai Paul somo na kendaki kokoma yango? Mais pourquoi Dieu dit si tu ne fais pas ça tu seras maudit, si tu ne fais pas ça tu seras cessé? C'est-à-dire Nzambe na makomi na ye asi achaki déjà bambuma wana. Oyo azana mayele ya kososola nde akoyeba koluka nzela nini akokimela po abika. Okeye aveuglement ozwi mbuma. Bacheli yo bambuma mibale ya sukali na ya bololo. Nzela oyo yo kopona nde mbuma yo kolia. C'est dans la parole de Dieu. Ne vous trompez pas. Nzambe mutu wa mibale ou bien origine ya mibale, source ya mibale eza mutu ye moko. Bien aimé, Nzambe alamuka kaka boyete aloba yo kaye na modiri yo boye bo. Non, c'est à travers ses actes, ses propres actes, ses propres actions. L'homme lui-même peut être la source ya mauvais sort na ye.
L'homme. Oyebi na famille. Ezana batu mususu. Batata leki, batata mwasi, banani, ba mama leki, ba papa kulutu, banoko. Bien aimé, bakozala na bango bandoki. Problème ezate. Mais ba attitude na yo nde ko sala ke bali ya yo. Loba mene na zongela yangu. Ba attitude na yo na ba comportement na yo nde ko sala ke bali ya yo. Et puis tangu bazoli ya yo, ba lobi tolie ye parce qu'a manqué biso. Baza na raison. Bien aimé, tous en église de réveil. Mais soyons intelligents. Au cause de la maman, papa, azandoki. Attention. Kolongola ye bilamba na miso abatute parce que azandoki. Soki olongoli ye bilamba yeba ki akoli ayo. Ata to cheli yo maboko na makolo. Okokufa. Est-ce qu'on va encourager un gars à avancer? Okokufa. Okokufa. Tala bizaleli na yo. Tala lolenge ozotambola. Komanke batu pamba pamba te. Okotani na mutu ya za comme déjà mobange, asa déjà ndoki. Miso akomi rouge, asa ndoki. Obandi ko maltraité ye sans cause. Keba. Oyo akoloba. Eko kanga yo vina yo mobim. Mauvais sort. Mauvais sort. Source ya misatu. Ezali batu oyo bazali na influence likolo ya vina yo. Source ya misatu oyo mauvais sort eyaka bato oyo bazali na influence likolo na vina yo, tel que je viens de citer là, le parent, banoko, tata, maman, muto yo a prendre yo en charge, muto yo abokoli yo, muto yo atangisi yo classe. Bien aimé, azana parole likolo ya vina yo. Est-ce que mutume kwa zolandanga? Okoza la ndengo sawana otambola na ba mauvais sort sans le savoir. Yo kanisi ko zala na mauvais sort, il faut kaka tokunda yo lelo. Okoza la mobimba ozana pema mais otambola na mauvais sort. Okomona keloko ya malonga na vina yote. Otikali ozo yenga. Tu es maudit. Tu es maudit. Kokende na gambelo lokoti elamba. Yo kanisi elamba ya bien. Nous avons la zolela à cause de mauvais sort. Ceux qui n'ont pas la canabila qui demandent est-ce que na lingana somba te lamba onala est-ce que lamba wana osombi ezali concordance na vie na yo na niveau ozoela kambongo. L'essentiel est na lia kananga. Est-ce que na kenda kananda kwa moto olia kabile ya ndenge ni bile yango ya ndenge ni olingo beta batu na zone. Il y a un régime imposé. Maman, Mungu est là qui depuis lobby. Bochaka ndenge wana. Na mafuta pe. Kutu ya lobby wana tokenda ki kosenge pa ya mama. Songol. Botala na bidon wana mafuta mbila pe silaki. Silaki to mona kaka batash. Bocha yango na moto. Ndebile iwano olingi obanda kobetela batu zolo. L'essentiel je mange. Les gens qui ont l'influence sur ta vie, y compris les hommes de Dieu. S'il y a les hommes sataniques, il y a aussi les hommes de Dieu. Dans ta famille, il y a des chefs de famille. Comportement na yo mabe ole kaboy. Mwana ezanine opesaka batumbo tete namona kiyote et puis tango zera répondre wana ozokende kokota na ndako obosani ke aza chef ya famille azana liloba likolo ya vina yo. Écoutez, ça c'est l'église. Il faut apprendre aussi aux gens la morale. Respecter
les hommes âgés. Respectez les hommes qui ont de l'influence sur ta vie. Ezana bato mususu ba pambwama likolo ya maloba ya bato yo bazana influence likolo ya vie. Mwana oyo akokufa liwa ya batu te. Kaka maloba wana lobi batu balingi babo mayo maloba wana est protégé yo. De même que maloba est protégé qu'il y a bénédiction, il y a aussi des mauvaises paroles qui t'exposent à la malédiction. Les hommes de Dieu. Bien-aimés, ne jouez pas avec les hommes de Dieu. Attention. Attention. C'est vrai. Attention. Il faut que ne déborde pas les limites. Pourquoi? Moi je trouve dans la Bible Milka qui a été maudit par son mari. Vous savez pourquoi? Parce que Mobali a zobina. Amoni sanduku amibe kwe zongi na Israël. David a zobina. Milka atali boya lobi oyo Mobali kizengi andenge nini abina boye liboso ya batu. Abosani ke batu wana nde Nzambe a établiraki yazala roi. Et vous savez la suite. Milka est mort sans donner les enfants. Pourquoi? David était fâché. Et il a libéré les paroles. Ce qui dit que moi si na yo to mobali na yo aza mosali na Nzambe, respectez-lui. Okende na ye na ba makamu nyonso on dirait kaka parce que aza mobali, aza camarade nanga. Attention. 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 Fais gaffe. Azo répété maloba ya mosali na Nzambe moko aloba ki ce que au moins que oza destiné kobala mosali na Nzambe te, kobala mosali na Nzambe te. Kobala mosali na Nzambe te. Na mona nanga mwana nanga moko nazalaki na yawa. Mosali na Nzambe alanda ya bala ye alobi ngai na kobala ka mosali na Nzambe. Ti lelo abali pe mosali na Nzambe te. Azana paye na ye wana anyokola ye ndenga anyokola ye kokanga ba telefone kokanga ba numero ya telefone azaka na ye eza eloko ya pona. Fais attention à ce que tu choisis. Ça sera ta vie. Ngai na lobaka soki na pamboli libala na yo yeba ke eza aller simple. Ata oye olakisi nga ba trace ndenge ba beta ki yo. Je te dis maman supporte. Maman supporte. Et okokende ti na suka. Soki obimina ba limite yeba déjà mauvais sort e kozala likolo na yo. Est-ce que na loba yango? C'est ça l'église. Les hommes de Dieu. Ata olia kanaye momesano ekotate. Même par mégarde. Vous savez, mosali na Nzambe azamutu. À cause de na ba défaut na ye. Azamutu. Mais faites attention. Pourquoi? Parce que na faiblesse na ye et comme même sortilège na vie na yo. Et quand c'est qui sabino bana bazali mais ce n'est pas pour vous manquer de respect. Mosali na Nzambe azamut. Nzala ibeti aliye fufu aliye madesu aliye mwa makemba. Akomi na butu boye pourquoi libumu ebandiko réagir. Er moko boye conscience ezate afongoli mo pepe bimi. Otali boy awa tozaka mibali ezaka kande ye na yeba kike ko sekisa yo na yepe tozaka mibale mutu mususu awazate ezande ye à partir de loko obandi ko manquer ye na ba respect bien aimé o cause la frapper na ba lèpre cause la frapper na ba lèpre. Bien aimé, nazolo bela makambo mauvais sort. Ba source, tango zo sekawana. Wabanda kotala mauvais sort ekoza na vie na yo. Source za wapi? Nani azali auteur ya mauvais sort na yo? Nani? Et moto asuka, c'est le diable en personne. C'est le diable qui influence les gens.
pour aller chercher et attirer les mauvais sorts. Le diable. N'a pas si source combien? Oh, n'a pas si source combien? Il y a Liboso. Il y a Mibal. Oh, na Yokate. Il y a Misad. Bato bazan influence. Le colonayo. Que ce soit dans la famille, que ce soit côté spirituel. Et il y a 4. Le diable. Est-ce que au kangi yango? Natuna yo mutuna. Mauvais sort na yo. Et cause à la eutiwa. Il y a des choses qui ne marchent pas dans ta vie. Oso matama ngomba na bangomba. Oso kutana na basali na nzambe koleka na somwe. Basi bachela yo maboko likolo ya mutu ti na libumu. Oyebi bango. Mais pourquoi? Ce que tu vis, ça résiste toujours. Qui a jeté un mauvais sort sur ta vie? Qui a jeté? Conclusion. Genèse 49, 1 à 4. Et Genèse, Deutéronome 33, 1 à 6. Vous allez un peu rapide. Genèse 49, du 1er au 4e verset. Et Deutéronome 33, du 1er au 6e. Bobandana nous na Genèse, après Botangi la biso amibale. Deutéronome. Vite, s'il vous plaît. Genèse chapitre 49 du 1er au 4e verset, je lis en Jésus-Christ. Amen. Jacob appela ses fils et dit: Il dit quoi? Assemblez-vous. Assemblez-vous. Et je vous annoncerai ce que vous arriverez. Je vais jeter les sorts qui arrivera dans vos parcours, dans vos vies. Dans la suite de temps. Dans la suite des temps. Rassemblez-vous. Rassemblez-vous. Et écoutez. Écoutez, fils de Jacob. Écoutez, attention. Israël, votre père. Votre père qui parle maintenant. C'est un père. Hein? Ruben, Là aussi l'influence. Hein? Ruben, toi, mon premier-né, Ruben, toi, mon premier-né. Ma force. Ma force. Et les prémices de ma vie. Les prémices de quoi? De ma vigueur. De ma vigueur. Supérieur en dignité. Supérieur en dignité. Et supérieur en Et puissance. supérieur en puissance. Il vante les capacités qui étaient en Ruben. Et les privilèges que Ruben avait. Mais, suivez la suite. Impétueux comme les eaux. Impétueux comme les eaux. Tu n'auras pas la prééminence. Toi, tu n'auras pas la prédominance. Car tu es monté sur la couche de Tu ton es monté père. sur la couche de ton père. Tu as souillé ma couche Et tu as souillé ma couche. en y montant. En y montant. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer? Ah, Deutéronome. Deutéronome chapitre 33, du 1er au 6e verset, je lis au nom de Jésus-Christ. Ça c'est la deuxième personne maintenant qui a aussi l'influence. Hein? Ok. Voici la bénédiction par laquelle Moïse, homme de Dieu, La bénédiction que Moïse, homme de qui? Ok. bénit les enfants d'Israël avant sa mort. Alléluia. Il dit: Il dit quoi? L'Éternel est venu du Sinaï. Ah. Il s'est levé sur eux de Séhir. Il a resplendi de la montagne des parents. Alléluia. Il est sorti du milieu de saintes myriades. Il erra de sa droite envoyé le feu de la loi. Oui, il aime le peuple. Tous ses saints sont dans ta main. Ils se sont tenus à tes pieds. Ils ont reçu tes paroles. Alléluia. 4. Moïse nous a donné la loi, héritage de l'assemblée de Jacob. Oui. Il était roi en Israël. Il était roi en Israël. Qu'a s'assembler les chefs du peuple et les tribus d'Israël. Oui. Que Ruben vive. Moïse prend maintenant la parole et il commence à déclarer. Il commence à jeter aussi les sorts. Il déclara sur qui? Sur Ruben. Ruben. Il dit quoi? Que Ruben vive. Que Ruben vive. Et qu'il ne meure Qu'il point. ne meure point. Et que ces hommes soient Et nombreux. que ces hommes soient nombreux. Est-ce que tu as commettre la loi?
Ah là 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 là. Ah. Amen. Alléluia. Yebi sa moninga za pembeni bon appétit. Yebi sa yele soso bon appétit. Bien-aimé, yoka li solo. Yoka li solo. Jacob tata ya bana. Alingia kufa. Alobi na bana na ye boya awa. Koza le sika moko na lingi skoyo na sasa maloba. Likolo ya makambo yo ko compagnie vie na bino mobim. Basangani. Tata Jacob azui maloba. Abandi ko vante mwana na ye ya liboso. L'aîné de la famille, Ribert. Apesie ba qualificatif nyonso. Oza puissant lokola mai. Oza boye makasi nanga. Ya bolenge nanga. Nyonso wana lobi yango. Mais voilà ce qui t'arrivera. Yo Ribert. Okozala na se ya batu nyonso. C'est-à-dire, papa Jacob jette le mauvais sort de la mort sur la vie de Ribert. La mort. Donc, omona tata mobimba abomi mwana na ye alors qu'alingia kufa. La mort. Yo okosimba keloko ya malonga te. Yo okomata te. Yo komona ka vite eloko ya bien te na vie na yo na progéniture na yo. Nde tata Jacob oyo. Mais Ribert a continué encore à vivre, mais il était déjà mort. Bien aimé, comment on appelle Mozana Ngote? Kovimbisa mabekate parce que zo tambola. Il y a quelque chose qui est déjà mort dans ta vie. Il y a quelque chose qui a jeté ce mauvais sort. Son père. Son père, père biologique et chef d'Israël. Le géniteur d'Israël. Ne koko oyo. Ne musisa ya Israël. Ne mutu abimisi maloba. Ribert a continué à vivre. Maloba oyo tata na ye aloba tata akufa akenda na ye. Mais Bible lobby événement ya mibale. Il y a encore un homme aussi d'influence, c'est l'homme de Dieu qui s'appelle Moïse. Moïse il arrive, il regarde Israël, il constate que Ribert et toute sa génération étaient déjà morts. Alors Bibo sangana na linyena sakola maloba likolo ya vina bino. J'aime ça. J'aime ça. Il y a quelque chose qui va t'arriver dans la poussière des minutes. Oh, nazolo ezane lokomoko ezoye la yo na poussière des minutes. Moïse rassembla les fils d'Israël. Abandiko yebisa bango nzambe abanda makamuna ye na montagne ya Sinaï. Lelo nzamba utiliser ngana za la pe montagne ya Sinaï na munoko na ye. Regardez ce que je vais dire. En commençant, nazo constater eloko moko ya mabe na vie ya Ribert. Moïse prend la parole et il dit à partir d'aujourd'hui que Ribert vive et que son peuple soit nombreux. C'est-à-dire bazala qui limité. Babanda ko si multiplier te. Babanda ko bikate. Na maloba ya tata basi bakufaki. Mais il fallait maloba ya mosali na nzambe. E ya ko sekuisa oyo nyonso ekufaki. Nazota to la tongwa lelo. Nazota to la tongwa lelo. Ekozala na bizaleli na yo. Ekozala na mabota. Ekozala na ba famille. Ekozala na batu bajeta ka mauvais sort. Lelo nazo defo munoko wa nzambe. Nazo telema nesika ya nzambe. Nazo loba oyo nyonso babwakela yo. Oyo babwaka likolo ya vina yo. Ebanda kolongwa. Bisika liwa ezalaki bomo yebanda kozonga. Est-ce que vous êtes prêts? Nalobe est-ce que vous êtes prêts? Nazo tatola oyo alimita vina yo basasa maloba e accompagna vina bino e accompagna libota na bino tongwa lelo na telemi lokola nganga nzambe nazo déclarer bisika ba desina kiliwa liwa elongwa bisika ba chaki poison elongwa bisika ba chaki malade elongwa esika ba chaki chômage elongwa esika ba chaki opération elongwa nazo kotisa bomoy.
namona yote nalobi nazokotisa bomoy oyo nyonso ekufaki kati na yo ebanda kosekwa oyo ebandaki kokima yo ebanda kozonga ata soki bachaki elembo ya batu babanda kokima yo ngai nazobamba yo elembo ekobanda kuatireba ozokeza ya yo yamba yango. Hallelujah. Kolo ya elongi na yo nazobamba yo mafuta. Nazobamba yo mafuta. Bayi babanda kokima yo babanda kozonga. Bayi babanda kochola yo bachanje maloba. Baye babanda kokima yo bakofuka mela yo. Baye babanda kolukaliwana yo bangonde bakokufa. Hallelujah. Oh hallelujah. Oza baladi boyendenge nini, oza kimia boyendenge nini, olala boyendenge nini. Biloko nyonso ekufaki na vina yo ebanda koseko. 2026 eza lokola 2025 ete. Na lobi famille na yo. Na déclaré na lobi na loba tala na loba pona kosepelisa yo te. Mais moi je parle des choses qui doivent entrer dans ta vie. Ah. Tangu to uti koyokawa, tata mutu alobi, mwana lakelami. Mutu mususu akoloba olakelami me mosala nzambe pe akoloba kaka ndenge akoki kolakela yo mabe lolenge moko pe akopambola yo. Alors na lobi esika mokili elakela ki yo mabe ngai tata na yo ya molimo nazo pambola yo na lobi lisusu nazo pambola yo na lobi okobeta ba porte te me okokuta ba porte ya kofungwama. 2026 ba porte ezala ya kofungwamela yo. Okende koluka te, mais oyo bandaki koluka e banda koluka yo. Je suis en train de parler des mystères dans ta vie. Omoni maloba oyo nazoloba, eza maloba oko simba yango te mais ça peut transformer. Oyo alakela bana na yo bazala bizengi, nga nazoloba bakozala batu bana ba intelligent. Bakozala bana ya mayele, bakotanga classe bakosilisa, pe bakozwa misala, pe bakozala ba responsable. Et je bénis tes enfants. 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 D'ailleurs, nazolo ba bangonde ba kokunda yo. Bangonde ba ko prendre yo en charge. So ki le loba za ni beauté ni formité. Mais lobi ne bango ba kozala ba responsable na yo. Ah nazo changer loi ya mokili na vina yo. So kezana batu bachela ki ondelo. Nazo kende kokata mindelo nyoso. Robo sakere la shide. Iraba saka yabas. Nani achela yo limite. Nazolo ba nani achela yo limite. Omoni bisika ta papa ya makila alakela yo mabe. Nganga nzamba zalina makoki ya koboka ya. Na telemi awa na manda ya nzambe. Na telemi na manda ya nzambe. Aloba ki somwe. Maboko oyo yo kochela mutu wana kopangwama. Oyo kochela ye maboko akokangolam. Alors je te déclare délivré. Je te déclare béni. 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 Maloba ya mutu efrene yote. Maloba ya mutu elalisa yo na mbeto maladi te. Maloba ya mutu ekotisa yo na cercueil te. Maloba ya mutu ebo mayo na poison te. Ataba cheli yo poison. Zamba changer poison. Ezala anti. Ezala vitamine. Na kati anzoto na yo. Soke zaya yo ebanda kokota. Na lobi soke zaya yo ebanda kokota. Nanda kuna yo olela lisusu te. 2026 obanda koseka. Kobanda janvier ti décembre. Pasi nyonso ezalaki na motema ebanda kotika yo. Esengo ebanda ko remplacer yo. Soki ozalaki ni beauté ni formité. 2026 makambo changer. Oyo nazoloba ebanda kokota na misisa na yo. Ebanda kosangana na makila. Ebanda kotambola na vina yo. Ata soki tata na yo azalaki ndoki. Ngai nazobenda makila na Yesu. Nazobenda makila na Yesu. Nazo injecte yo na mesesa. Makila na Yesu ebanda kotambola. Ebanda komela kindo kia famille. Ah, na lobi makila na Yesu. Ebanda kobenda kindo kia famille. Ebanda kobenda bitumba ya famille. Soki bandeko na yo ba subira loi na conséquence ya famille yo ko subiri yangote. Oko subiri yangote. Na lobi oko subiri yango te.
Soki batuni yo nani alobi loba nganga nzamba alobi. Oh pasi kerela. Nazolo banamona ba porte ezofungwa. Kaka ndenge na loba boyi ba porte ezofungwa. Na lobi kaka ndenge na zolo ba boyi ba porte ezofungwa. Ya yo porte tikala ya kokanga mate. Ata soke zalaki nanganga ya generation ya liboso ayake acheka dena alobi fina yo ekobongate. Oh namona misu nanga efungwami, namona kadena efungwami, namona porte efungwami. Yango nazotombola yo, nazokotisa yo, na heritage na yo, nazokotisa yo, nazokotisa yo, nalobi nazokotisa yo. Mutu akokangela yo porte azar. Oyo akotelemela yo okokunda ye. Nalobi oyo akotelemela yo okokunda ye. Cité de Dieu prospérer. Cité de Dieu aller de l'avant. Cité de Dieu acheter des maisons. Cité de Dieu construisez. Cité de Dieu habitez-y. Yaba saka yababa. Yoko somba ndaku. Yoko tonga. Yoko fanda. Nalobi yoko fanda. Oko kufa vangonga te. Nalobi oko kufa vangonga te. Baye bazo sala ba messe de la nuit. Bazo sala yango en vain. Eko bebe la bango. Nalobi eko bebe la bango. To traverser te. Yo sala na ba mauvais sort. Mauvais sort nyonso ekwe. Nalobi ekwe. Ata ba pesa kombo ya ndoki ya famille. Yo ko sala lokola yete. Kombo na ye ekotikala na ba ekozala na ba effet nocifete. Soki ndo ina yo abanda kolia batu yo ko banda kopambola batu. Yo ko banda kopambola batu. Soki ndo ina yo azalaki mutu alimutema likunya me yo okozala mutu abolingo. Nazoloba na nzela na yo nzamba longola bansende. Nzamba alongola banzube. Zamba alongola baklu oyo bandaki ko chuba yo. 2026 il faut que yo au vive. Nazo insister sur la vie parce que namona bala kisanga bébé azalaki na libum bébé ya bébé azalaki na libum ya kovimba mena solola naye azo yebisanga tala biloko oyo eza biloko ya famille ya ba mama tala ndenge basalinga. Na ebisi bebe wana nalobi yo oza mwana ya cité de Dieu. Tango nasolola na ye namona libu mwana ezonga normal. Nalobi 2026 oyo nyonso ba plan machiavélique ba bongisi et tourner contre bango moko. Soki ezana mutu akokota na ndako nganga pona kombo na yo ya yende kokota. Soki ezana elongi bazokende kobenda na kati ya miroir po baboma yo elongi na ye ndeko remplacer ya yo. Je déclare que ce matin le Dieu du ciel commence à arroser ta vie. Que le Dieu du ciel t'ouvre les portes. Que le Dieu du ciel touche les mains de gens. Que le Dieu du ciel touche ton ventre. Que le Dieu du ciel touche ton dos. Que le Dieu du ciel touche ton corps. Oyabi, na beta yo caché ya suka. Yo suki ya pembe kobima. Tala suki ya pembe ya ba prematurete. Suki ya pembe ya konuna. Suki ya pembe ya kokola. Oyo nyonso amekaki po akata bambula na yo tokati nde ya ye. Ngai na kati ya ye na bakiseli yo. Namona boza malili. Na lobi na kati bambula na bango na bakiseli bino. Oyo alobaki bana na yo bakokola te. Ngai na frene bana na bango. Ngai na kolisi bana na bino. Nzamba abanda kuitilize munoko nanga. Pe maloba oyo na zolo bezala ya nzambe. Nzamba a changé histoire na yo. Nzamba a changé histoire ya ndako na yo. Nzamba a changé histoire ya santé na yo. Nazo boya, nazo pekisa tonga. Kokota kati na zoto na yo. 2026 esengelo témoigner. Hallelujah. Hallelujah.
ata babwakelaki yo bututu nelongi nasokola yo na makila ya Yesu. Oh, elongi ya mabebo yeske bakobala ye nalobi bakobala yo. Il y a un millionnaire qui arrive. Il y a un millionnaire qui se prépare. Il y a un millionnaire qui demande. Il y a un millionnaire qui est dans la prière. Oh, nakati aba vision, nakati aba songe, akobanda komone longe na yo, akobanda koyoka kombo na yo. Ah, nalobi abanda kolokalize yo. Lève-toi là où tu es. Robo sakaya basheke. Irebo sakaya baba. Ozo tatola. Ozo lobangana za ya nzambe. Ngana za ya nzambe. 2026. Nakokufate. Nakolala mbetu te ya malade. Nakoeshuete. Na inakoeshuete. 2026. Mauvais sort. Ezotikala na 2025. Yango na lingi bisikozal. Maboko na yo ozobet. Ata soki balatisa yo lokole elamba. Ata soki bacha yo na nsuki. Ata soki bacha yango na makila. Lelo ozolo ba musisa ya bila kelimabe, musisa ya mauvais sort ya bututu ebanda kokata lelo nazoka bwana na yango lelo na